Penielle aponi mobali oyo abongi na ye, ya gout na ye. Mais lokola bakangaki ye ah lokola mobali yango moto abeyoma ah bandeko azali mobali ya gout na ye, aza mobali oyo amoni banlire oyo mpenza bakovandisa masolo. Penielle après kokabwana na pasteur ake na ba Didier ake na ba misusu mais amoni oyo ya gout na ye oyo mpenza ekotia litoi oyo alingi ye mpe baza na projet bakende na libala mobali yango ya biyoma likambo nini eza wana ya somo d'après bino na ngai bolingi nini lokola bakabwanaki na pasteur mobali oyo akozwa sikoyo azala prophète bongo to ndenge nini to ndenge akabwanaki na pasteur akende linga pasteur mosusu Moïse bandeko du 1er mai 2024 jusqu'à le 1er octobre 2024 osombi kabelo oke kobongisa kabelo okatisi suki okangisi suki osombi ba accessoires osombi ba produits de beaute osombi ba crème na kombo ya papa robot leader okozwa reduction totale chez Olga Kabelo chez Olga Kabelo number one. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando na ba randonnette. Mbote bato oyo balingaka rando na ba oyo balingaka rando te. Mbote ba jeunes garçons na ba jeunes filles. Mbote bana mike na ba bebe. Mbote ba Sainte Anuarite, Sainte Therèse, Sainte Ingrid Kabongo. Bandeko bolanda nga nanu to se comprendre. Ndeko na biso mama pasteur Yvette Kalombo alobaki Penielle abanda komela makaya. Bino moko pe awawa botiaka ba photo Penielle abeta boloko. Penielle azalaki asalaka makambo oyo esengeli te ya beyoma. Sikoyo d'après bino tango Penielle azui mobali moko engambe mobali aza pe mabe te aya mobali kitoko otali bango na Penielle so batelami ezokende pe bien mais lokola azali moto ya beyoma ah bolobi tala mobali oyo Penielle ake kozwa tala mobali oyo mama pasteur ake kozwa me bandeko tozala juste Penielle azala na pasteur atali ke non na vivre libala makambo ekokani te na oyo ngai nalingaka fo namelaka makaya na nga na kobombama. Chance nazalaki na semeki moko, ye abanda kokende kotika ngai Yvette Kalombo abomba sekele. Soki bato batali image na ngai tokosala entraînement na pasteur liboso ya palais du peuple na Carine Mokonzi atelemisi biso bato to bakomona nga mpenza oyoyo amelaka meme pas everves nyonso wana fo nabombamaka nabomba makambo tu na vivre oyoyo ya ngai te Peniel akabwani akomi na Didier bato to bagangi a ah, Didier mobali kitoko mbebo rose Didier mpe lokola ayebaki eloko moko te atala boye akota na miniature internet mobimba alobi e eh, zairoise oyo nalingi ayali star nga ko ivoirien Didier pe ora avanda na ye te ye pe lakisa ba ivoirien nyonso ya Etats-Unis botala ngai na ba miniature bango pe batali balandi pe lisolo ya Peniel Didier bakabwana na Peniel Didier lelo oyoyo akoma kolela lela alelaka Peniel te mais Didier akoma kolela ba video oyo Peniel abwaka na groupe WhatsApp camarade na azwi yango akaboleli bato na internet Didier bamona ye bolumbu akosala bolingo na Peniel Didier na Mbebo Rose na lokumu ya mwana mobali ya serie esila Didier akoma kolela me bino bokipe kutu Didier te alela alela na ye oleli oleli olela na nani nani avion na yo emema yo na Etats-Unis nani atinda motema na yo emema yo pa Peniel oleli oleli olela na nani bino kaka Peniel na pasteur alors Peniel akende na concert ya pasteur pasteur abeti mopasa danse wana Peniel abuki loketo ndenge amesana kobuka wana mpe azali sous les effets bato tu a bazongani bazongana kaka Peniel wana Peniel sabandaki bolingo na ye kote mosusu Peniel asali temoignage awa na telefone ba image ebimi ba video ebimi ba audio etamboli Peniel atiki mabe tout asengi bolimbisi na communaute na makambo ebele Peniel akomi kosambela bato ntu a Peniel turo mpenza abongwami ya solo Peniel azalaka nde mwana mabe te bien sûr Peniel azwi nde mobali ya gout na ye lokola azwi mobali ya gout na ye faut a se liberer azala na bato nyonso bien asali mpe geste ya kitoko alors ba misusu a ah, Peniel boye boye sikoyo Peniel azwi mobali ya gout na ye. Awuti na Atlanta akei ti kote ya Peniel balingani. Atie Peniel litoyi. Peniel akoti na makambo tu. Mobali wana andimi Peniel na makaya. Andimi Peniel na bolumbu. Andimi Peniel na makambo nyonso ya mabe na malamu. Peniel mpe andimi mobali na ye na beyoma nyonso. Tout d'abord, Peniel alobi na mobali na ye soki mpe eyoma mosusu ekosenga ngai nakota, nakokota. Alors Peniel mabe nini asali sikoyo? Mpo na nini kotya mobali na ye panzi likolo? Mobali na ye bakangaki ye wi. Mobali na ye moto abeyoma wi. Kasi mpo na nini komituna mobali nini yo Peniel ake kozwa? D'après bino bolingi Peniel azwa mobali nini? Aluka mobali moko ya bien mpo na ye. Peniel alobi na bino azwi mobali ya bien mpo na ye. Kala te fo babalana. Ya bino nini na kati? Soki yo okoka kobalana na mobali ya beyoma te, soki mobali ya beyoma ayali mobali ya bien mpo na yo te, pa ya Peniel mobali ya beyoma ayali mobali ya bien mpo na ye. Bandeko, Peniel ayebi atikala susu mwana moke te, akola. Ntango babalanaki na pasteur, bopesaka raison, Peniel azalaki mwana moke, azalaki mpe kaka ya kokola, me bolobaki mwana moke. Sikoyo Peniel abakisami kokola, aza mwana moke te, me pourquoi bokobamba ye makambo oyo ya minene? Pourquoi bokoponela ye mobali ya bien mpo na ye? Pa na ye mobali ya bien mpo na ye ezali bato lokola pasteur te. Ezali mobali lokola oyoyo alingi kobala ye to mobali oyoyo bakutanaki awutaki Afrique du Sud ayaki kozwa traitement kombo na ye Jack Pot. Ba mibali ya bien mpo na Peniel ndenge amoni eza bango. Jack Pot lokola makambo ebele amemaki yango serieux te, amonaki yango mpe azalaki na idee asala makambo different. Peniel ntango atali alobi ah, oyo azali mobali ya gout na nga, me makambo na ye ezo manke ebele. Ah, Peniel asukoli maboko akei. Me Peniel alingaka kokende lisusu na Afrique du Sud mpo kaka kuna eza na ba boss te, parce que ayokaka kuna ezali na bato ya makambo, ezali na bato ya ba problème, ezali na ba frappeur. Yango Peniel alingaki akende kuna, akende kaka te mpo baza ba frappeur, atala oyo akondima ye na libala mpo ya koluka relation serieuse, akoluka aventure te. Lelo oyo Peniel akutani na molongani na ye. Molongani ake kolinga Penielle epai Penielle avandaka na Etats-Unis. Molongani alingi Penielle, alakisi bolingo na Penielle. Basali ba mois na Penielle. Penielle alobi oyo penza azali carre mpo na ngai. Penielle alobi baza kokende na libala. Bandeko Penielle banda banda kolakisa mibali to banda toyokaki ke mobali oyo abimi na ye Penielle atanga kombo libala te ata na Didier atanga kombo libala te biso moto totangela ye me Penielle na mobali ya tour oyo atangi libala seke azali mobali abongi na ye oyo ye amoni abongi na ye nga papa robo na ba situation boye nakoloba kaka Penielle en tout cas felicitations awa ozwi lokola sapatu na yo bokende malamu ozali na yo mpe nanu elenge mwasi bobota bana ata mibale lisusu soki mpe misato bobota kaka Na tango ya beyoma oyebi ndenge okozala na mobali na yo. Yo pe soki okutani na eyoma mobali na yo akoyeba ndenge bokomema makambo na yango. Mpo na bana bino moko bokoyeba ngai nasala nini. Nasali kaka oyo nakosala natiki bino. Ciao. Du premier mai 2024 jusqu'à le premier octobre 2024 osombi kabelo oke kobongisa kabelo okatisi suki okangisi suki osombi ba accessoires osombi ba produits de beaute osombi ba crème na kombo ya papa robot leader okozwa reduction totale chez Olga Kabelo chez Olga Kabelo number one. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali Eh, JP Kiama, le boss des boss. napesi d'abord bonjour toyeba mbote ebele na ma boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa ma boss JP Kiama boss des boss. Bonjour fidèles internautes de www.elengiyakomba TV. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya Elengi ya Komba. Hein? Congolaise TV. Mbote ebele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout bozolanda Elengi ya Combat TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengi ya Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana napesa yango vraiment ya mopanzi. Bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment ngamona naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama tala ye boss de boss ya nyama ya danger donc bakisa moto alongola zaki. Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na mon boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mon boss JP Kiama boss des boss. Mbote ebele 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 partout dans le monde partout où vous êtes partout bozolanda elengi ya combat TV vraiment. Bonjour bonsoir na ba abonnes ba fan nionso ya elengi ya combat congolais TV. Bonjour à mon boss wana napesa yango vraiment ya mopanzi bonjour à mon boss JP Kiama. Je salue mon boss balobi boss de boss babi JP Kiama. Bonjour na bato balingaka elengi ya combat congolais TV vraiment nga moko naza wana chaîne na biso ya kitoko ya boss na biso JP Kiama taka ye boss de boss ya nyama ya danger donc tobakisa moto alongola zaki Bu ya boss na biso JP Kiama eh nzambe na ngai ba boss bazali eh ba boss bazali eh JP Kiama le boss des boss. Napesi d'abord bonjour toyeba ba mbote ebele na mon boss JP Kiama wana nakozangisa yo te donc nakoki koleka te sana napesa mon boss JP Kiama boss des boss.